bantu. Soda no meli masanga lula malu simi mundu. Bonsoir, bonsoir, balandi ya tumba tumba, tumba tumba de makambo, balandi ya Gabriel Bolembo TV, vous abonnez massivement. Tous en a analyse na biso, tous au sala lelo, ya par rapport ya parcours ya fête au ndenge le kaki ya Gabriel Bolembo TV. Après fête, a kende ki soukotala barfele, ya mou tous en a na plateau awa, tout eba. Ba sentiment naye et le connine dérangea qui est et le connine se pèle ça qui est pendant parcours nous sont en préparation il a fait son anniversaire naye. Bonsoir Gabriel Bolembo. Bonsoir, bonsoir, bonjour, c'est là ba ma patronelle ngafu bazale. Ba Gabriel Bolembo TV ba ne connions ba linga ka ba zolanda yo. Préparation il a fait na yo ezaki ndenge nini. Bon on a préparé qui fête na ngai bon. Au fait, nous avons salaté. Oui. Nous avons fait. Bon, bah, bisous, mon délai. Bisous, non. Faites, bah, faites, rango. Mais nous avons fait ça. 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 Nous Gabriel. Fait ça. Nous avons fait ça. Nous avons fait ça. Fait ça. D'attendre qui 500 dollars après la bien fêter caca bon nabi ah na n'ingi si pe bato belet na n'ingi si bato bas sandra chimanga babou aki sandra chimanga la source moi ça pembe moulou babou quoi pembe maman sociale ami d'apoto abou aki na n'ingi si bato chouchou loa momo konzi chouchou loa momo konzi ya ba maman nabi soba maman ma solo ya ba na matongé Sylvia kake mwana matongi ya tongo mwa sa pembe pe na Belgique na ningisi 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 bango na ningisi batebe na ningisi batebele Nadia Marlène ki nanvuide na ningisi Blandine koma motema papa Blaise Okito na ningisi ningisi bango abi ah en tout cas na ningai na fete te me bizi mondele a tie pa na ya tin deja 500 na ya bi fona fete si kweze ka batu ya poto mbati ba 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 tindaki ba mbongo oui. Pe batu ya mboka misu pe batu tindaki oui ka bata poto batu tindaki lenga mbongo mena yebi ki batu pe misu ya mbola pe batu tindaki quelque chose batu tindaki ptito mujibana gelor kula oui. Basa kutu na matanga na isu baza na matanga ba wakundango samedi bakunda samedi donc vendredi de quoi samedi toza un tournage national sur engagement vendredi na pokwa soko kwa compagnie nga toza la wana na yolo et pas la banque na yolo wana gelor kula mes condoléances tito mujiba mes condoléances batindela kinga 11 whisky batindela kinga 11 whisky 3 champagne ba maroula batindela ba kuka ba ba speed webi énergie wana ya lengi wana speed ouais ouais ça moi cher wana wana batu bakenda ngola ne te ba oyeba ba oyeba te speed te batindela kinga ngo bon deika makamba ngo baka ya bande banjela we fungwa mna nute ba kamya ngo kangami comme ce que fuba fungola ba kitsa ba container ba comme compliqué bon de bazaka na lufu ti sikole tozolo bawa baza na lufu donc le comité condoléances nayo de comment quitter et comment quitter mon boss kungwa ti semester les millionnaires silencieux il est parti avec ngapi biloko maintenant le comité ça peut kana nzela ka ezaka na même camion wana Mbote na Rachel Kapembe, Rachel Kapembe ma copine mo grosso ya kabelo, ba balani na Alain Visor. Alain Visor. Balanit. Oh. Oui. Félicitations na couple Alain Visor, c'est-à-dire félicitations na bino toujours ya Angola avec Tumba Kalate toi aussi. Vraiment, j'ai ces pharaon le qui a ya Alain Visor, mbote na opesi ko zali vraiment na kamwe batenga ba photo na banga mariage en tout cas, mo grosso kabelo, mo grosso ya Visor en tout cas, merci na yo, merci moku na ni na les retiens voix ma douche congolaise, motema ya mama jolie. Vraiment ba sunginga ipe, batinda ki babiloko na bango. Nzambe a salpe makam na ina ndenge na me comité me ekokoma izana njela. Merci beaucoup Gabriel Bolembo. Question na musu sezali sentiment ni nozala kinango ça dire aux ad natif ya matongé ya commune ya Kalamu mais pourquoi préférer ki okikotsa fetika na commune ya Kalamu. Bon na sepela ki mingi en plus na couloir madia koko na sepela ki mingi ko sala na quartier na nga na koleli na sepe ko sa na quartier na koleli et puis na ba camarade na ngai ya quartier ba muziki na ngai ba muziki na ngai peka même bango wana peka ba muziki na ngai toza association na biso moko ba mama masolo lisungi to sunganaka na sepe ko liana bango milana bango et puis na ba ndeko na ngai pe ya matongé na famille na ngai biologique et puis na famille na ngai artistique ta ba relation na nga mususu donc na sepe ki ko
ko fete na bango yango moni na somba ki biloko e bele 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 parce que na yebaki ke bande kolanga nyonso matonge bako mais on a invité te bako ya mais nga nazaki sur na yebaki Gabriel Orbinga na batu bele pourquoi parce que ba invitation yaki na téléphone ba invitation yaki na téléphone mais on dirait ba invitation ezaki respecter te on dirait ba respecter ki invitation te parce que fête c'est ça qui le roi en plein air bête le roi tout ba on sale le roi bal fête mo bal populaire c'est à dire moi mon temps somba billet exacté en tout une là qui mon invitation ben invitation là qui respecter c'est à dire et lobela qui on in tant que moi qui pas tout sous ba yo yo ben ça y était na show na tout tout ngana beka que yo ben ngana ba non na qui na qui na choité le cola grâce à bisa grâce à bisa multi talent le cola yepe at pesa kinga pe biloko ndambu OK et rapesa kinga biloko ndambu parce que azwa ki charge fête na nga gabe na za charge fête na yo tout monde ba champagne pe ba champagne pe ya ki ba gato malgré ba ba yenga ba choua ki na bougie za ki te ba belé za ki te donc ba sa ni pe za ki te prochainement ainsi ba ko bongisa parce que fallait ba ti le yenga sala ngo yenga asonga asala sa gato pe yenga ya ayi biblo ko so complet ndenge tout olinga ka mais il est ka ki na ngo bien grâce à bisa tindele nga équipe na ye na moni baiki na deux cartons ya donc baiki na bloko 2 2 2 2 2 2 mais nga la préférer ki 4 4 4 4 4 pour na baiki ke lokona tiango na kacha matongé na tiango na kacha famille na nga ya autocola na bango na ibiki bat bako tsanga te bato bako tonga ba chege na nga bako sala ba nani bako sala na ibiki bat bako sala belé yango moni na bité na ke ko baksa sou bilo mususu ndo mona kenda ki na bakisi susu bilo ko belé pour ele kande o moni le ka kana mutu nyoso to ayaki wana liaki. Donc je dis matongé na biso na mutu nyoso le ka kiwana aliaki na basegi mutu tu amelaki aliaki Gabriel invité ni oyoyo au préféré qui fala zala mais na katia fête o mona ki était zaki nani bon ndé na préparé ki ango na linga ki mimika bongonda sa ilanga tumba tumba OK na linga ki ndé sa ilanga tumba tumba après les raiko benga nga ki bas pas ba prière na bango ba jeune prière Aïsinga vraiment habité au Simbaté, le quartier de la jeune prière, banini, tout comme dans la souka moyenne, dans la na fête exacte. Donc il y a un problème exacte, ils ont marqué ma bonne déli, et ils marquent ma prière. Donc moi, na tika qui guette. Mais na liye ba ki ke mimi na ba show na ile kwa za shopper le kolanga alinga ki a beta ngoli susu bien de ba ba moni ba geta ba sala ki ba exose ba epe ba koti donc mais ele ki ele ka ki to absence ya geta nde mutu o absence plutôt ya mimi ka bon prepara ki na ye tumba tumba donc ko zwa nga mo bimba nde na sala ka vous comprenez Gabriel Bolembo je sais que oza orphelin orpheline plutôt de maman de père et de mère ça dure tant au jour il y a date anniversaire na yo est-ce que présence ta bango absence ta bango pa na yo et le bela que l'autre na ta fête non en tout cas wana tangate mutu nyonso oyo a fête anniversaire na yo papa zate mama zate et dérangeaka so tali jour na yo wana mona kene ko tinda ba ke zo même koko na nga parce que koko na biswaya Koko abota papa ou maman. Koko azam maman leki a papa. Donc atikala ka ye moko. Donc so ba sila. Côté maman nga ba koko bazate, côté pe papa nga ba koko bazate. Donc ye sko atikala ye moko kaka. Moi na tinda ki ba ki de kozoaye ba ki ba zuye de ba yaki na ye na mona kata ye na place ya ba parents nga ndenge ba tika biso ndenge ba kenda na bango. Ni dio c'est pelle ça que tu nga ta fête. C'est-à-dire où le pénat tango vanda qui parce que à tous ça l'analyse tous ça tous ça dans un poseau ma question mais na déjà analyse c'est-à-dire yo mozo ça l'analyse na yo et loko nini oyo tango vandi pénat na fête ou énerva qui mais ou se maîtrise qui ou se pèle qui na honte bon et loko se pèse ça inga tes ali muto tango zibi loko mbala moko au lié au tiki pe au moins pe que moninga moi tongé mo bimbe kwe iwana tikela pe baninga mususu bazwa ozo comprendre ko lié si la raté mais ozo mona moto azo le ka 4 fois ko ya ko o moninga mona telemaki ouais 4 aké azo ya balon na sachet aké azo ya balon na sachet mais bo baninga mususu bazana ba oliate baninga mususu ba ye wana pe ba oliate est-ce que na ko koyi sa batuke bolo ngwa boliate parce que nga somba ki biloko ebele po mutu no soa lia na soa masange ebele po mutu no soa mila mais tant yo komozo ko ko bobe ba sachet o memela batu bazana ndako est-ce que za biloko ndako tu es à basada ka fête. Au moins, il dérange que nga mon pied
mais bon to somba ki on kapona bato to somba ki on kapona bato mais er mo pena na mona ki pena osilika ki na silika ki osilika ki pena makasi na mona er mo osilika ki silika pana telemi na comme ce ko tala bato na bilongi d'abord on peut son félicitations de ma part parce que récit il a fait au sala fête na festival populaire ça dure batunion so balia ba mais en plus et lo koni sala ki ki o pesa er wana en plus bato pe ba respecter er pourquoi il conditionne zo ma ki wapi donc na linga ki lo ko les a barbecue le président ngo biloko bazo tumba moto moto omoni biloko bazala kake basiba mikalingeli na tongo ne bakalinga wana ba 9h 10h bat bakom dako lamba izande mususu uzo comprendre boika ba otira bino bozo zwame o ezaki bat bazola na moto ibonga keza la moyi moyi uzo comprendre potong bozo tumbe zo longwa poza ke belé izo tumbe zo longwa izo tumbe zo longwa izo tumbe zo longwa uzo mona kezo pesa bat espace bazo lia bazo mela moyi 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 yo binga penda kokana penda ba butu butu te do ba butu butu na yo yebi na senga se kongala songa bi nsioga bi misa ngata na ba ville to tambola rapeta na ville mo to tamboli pe bana fatu miracle akenda to tambola la na ba ville na ba ville te mama na azur mama na petit zago mama na jenny archange s'abonner massivement na toroto africa tv toroto africa tv et yeli biso makambu ya kitoko ba film ya bien et yeli biso ba gag ya bien ba émission ya bien s'abonner massivement na toroto africa tv et pa ya mama na biso marlène qui n'envuide motema ya papa Manou qui n'en vouide. Bon s'abonner massivement na Toroto Africa TV. Boko sepe la, boko mona. Ba film ya bien. Oye komami ne kritiri ya kitoko. Oye salemi simbami na realisateur ya kitoko. Ya malonga. Ba gag ya solo. O bolingaka. Ba emission ya solo. Bon s'abonner massivement na Toroto Africa TV. Na sengi nobo ko kananou 5000 abonnés. Boko kanam 5000 abonnés boko mona masolo boko mona makambu bokoto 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 bo s'abonner massivement na Toroto Africa TV merci hein non est senga ko bibi misa ngata na ba ville wana na kenda parce que naza trop ndako da to solo ke on la fois passé na fois passé na tour na beta beta oui mona ba kuta ba ande la gomito beta ba tour ba mbote bele na vena nga bobo Richard boko ko limote ma perle djobuke zozo jaguar na etats zozo jaguar na etats ni vena nga Freddy Bekoko ve Freddy Bekoko ça dure première fois mondele a komisa noir monsieur le maire na Irlande c'est V Freddy Bekoko ba félicitations na yo ba cadet sundi du 21e siècle cadet sundi di ananikodia Sandra Bicento ba mbote belé na chuchu luambo mama mokonzi elobi Gabriel mama mokonzi bizi mondele ba mbote no belé Gabriel après fête after fête et lo konini épousé yo malgré pas ces années na Congo toujours mon appelé qui n'ont pas ses alli mais na oyo bomba kana libenga na yo préfère que collier sous na ba orphelin oui choga moni na orpheline tango na na lié na er na lié na na batunyo surtout bon na mona kiki il faut que sous collier pe na ba orphelin na mimi la bon peut moi quelque chose na tiki la bon peut moi quelque chose et ça peut ba maman msusu basunga kinga je crois ils a trois mamans trois mamans comme ça batinda gipe moi 100 okuna tili pe moi 50 la biso ba kombo na bon po batu bayeba en tout cas balingi na bangote balinga kina bangote et ça peut sous maman msusu pe aza référent na na poto wana pe alingi na ekomone ba tanga ngopete donc ba kina nga pa bina nga te Gabriel Kozo kenepe Kozo kenepe orphelina na otinda pe quelque chose na ngai po obaksa pe kuna okende donc yango moni ta on a vana oze la pe ba tumso balaka ki bazo bazo pesa tenga bi ah ngana ke nangai kotika na ke kotika lokola zaki libre lelo na ke kotika ta ke kotika biloka borfelin yango moni na benga ki na bishoga lobi na lobi pe na photo ke ndota la borfelin ndo moni na tongo pe oye lo kotika ngate merci beaucoup nzamba pambola yo amen de toke moto sombi biloko toke toke kotika ben na zipa enveloppe nanga na pesi bango ba msusu mwa bana mwa Minerva li msusu mwa kisi ya bana msupo mbona waboko pesa la rabia msusu mwa kisi mwa mtakoko bela mutumwa elo mwa Minerva li ba bengati na vanaka na monika mumu na moka yona ba biba ba bengali msupo bito pesa 10 10 monika enveloppe na pesi bango ikusunga ikusunga moni donc to lia kana ba orphelin ba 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 bola donc ale ka ba bola te surtout vendredi
Surtout vendredi, na zagalé, na zagalé, na kipoanza, le coup zaki na prince, na zaka chaque vendredi, na changer bon onanga, na coup changer na même sous $50, na tiwana. Batatana bakota rakota au moins na moi 1000 francs, moi 500, moi 1000 francs, moi 500, moi au moins la paix bon estili nango, na kumi sinzambi. Onde bakewana, ben ba oké bokolo ba peke nzambi pambola bato basala kibo, inga pena sanini, na pambwa, masonga na pambwa mate bana nanga. Moi nga sala ka mingi ndepo na bana. Amen. Bana nga bazala bien bana nga njele kene ekba kene di boso ba pambwa ma. Ozo mona. Eh yango wana. Di se za vraiment mabe na ba mama oyo ba bondela po na bana na bonteza mabe. Eh za mabe, ya bien te. Faut prier po na bana. Bana ba linga mona fo linga mwana yo. Surtout bana za likaboko. Eh o ba za likaboko uta na nzambi fo linga bango. Fo tele ma po na bana na yo. Surtout pe ba mama oyo bazalolo na na ba kokoso ya kubota il faut ba kindara pe na ba felina mingi mingi omone ti bana wana ngono la linga mingi samso ba memeli miliki ba melise miliki parce que mona pembe famila ka miliki lesi mona wana ya muki wana to yoka ki sango ki bakanga endoki mona na muki wana muki wana ya muki na ya na e bakanga ba ngondo bakanga ba ngondo ki buta mona age soki ya 2 ans soki 3 ans kindo ki ngo buta na boka gele na e bani na ondeni ata pe soki wa zapendoki eloni no sabo ki la bonne ba priere te fromeza pas na ma priere ezali soko na modele ngala linga bande konanga modele ngala linga bande konanga londe konanga boko kenda tiki atiki mwana na kozo soli mwana za misala mabe na kozo na meme na beglise hein. Moi, on a sorti ça mon cœur déjà qu'on m'aimait, on a qu'on initiait, c'est facile. Mais pour le m'aimer, pour l'église, c'est facile. C'est facile aussi. Si si. Vous comprenez? Mais bah tu vas comprendre en côté. Hein? Yo, ling, bozo, benga na bana poisando. Bana amiké, mais que moi, on a zai innocent. Et l'ongneza ya kindo kité. Bana bazai ya longa kindo kiyé banaka. Mais tinga la zabo na zana don ya romo na kemoto zana misala mabe. Vous comprenez? Donc mokileza ndenge neti mwana moi fiette mwana mona kiwana sibona bina senga bango ba olinga pete mwana moki toko mwana mwasi wana mwana na azaki toko mais sopo bio senga po pesa ngata ina bokola e ba olinga na bango te donc choix zate mais na suki wana te na na compassion na suki wana te a chaque fois ngala zo ke sikate na zo ke sikate a chaque fois ndokende na zo ke kutala bango mwa desa ke lo se mona ni na kei. Moi ça qui m'occupe mon année na kei moi ni nino se zaka po bana bazwa mais Gabriel yo za artiste ya batuni on so pourquoi on nous sala ka choix ya orphelin na mo ba orphelin na peza ibele non to change zaka oui to change zaka aux artistes ya batuni so batuni so matala to change zaka le quoi na découvrir kuna sika il faut na linga na tika bango na niveau moko boy. OK vous comprendre na découvrir kuna sika bazano na moi passe. Ozo mwana bumbu kwa kati batala ka condition pendenge zaleli na kati tozo kota te est-ce que mbetu ezali est-ce que badra ezali ozo comprendre est-ce que ezali ozo comprendre faut koluka koyeba makambo ona ngina swana ba fan nanga faut koluka koyeba makambo ona ngina soto moi 20 moi 30 50 100 moi nini ba oba zapna ba possibilité ko tinda taba ba $2000 pe bazali est-ce que koza ko faciliter ba fan oyo tumba tumba oba zana mo bozu c'est la bonata groupe moi ya WhatsApp baye banaka pour ebeli ko moi soko pesi message et kinda direct même na groupe WhatsApp pour que ça la mot en tout cas non ça les fort wana voilà bien le quoi ngana ye baka ko ça ba nino ante yo ko sale langa ngo voilà ba fan na ngana soto ya tumba tumba baza déjà ebelé et ba sali ça ta $2 ata $5 voilà ozo mona ke bino bango na bango ba sangisi ba tindi. Ozomona ke ah mama sale la bango sala boy na kosomba na ngana sombi na sombi na sale na sale na destination wo tumba tumba ni ozomona eko kende donc ngala préférer ka na kufa nzala mais na kolia mbonga mutu te eh na linga ke loko wana te na kokolia na lia mbonga mutu te na préférer vraiment na kufi na ngana nzala eza pe pas si pona kufa nzala. Donc c'est très difficile que nam komona lo baké na na mbongo té non na en tout cas na non ça la melanga nante mais batou sou bazali ba betse mabaku Gabriel Balobi niveau au singela ki mbongo ya cadeau na tozongi non anniversaire le sous babi c'est la première fois bamona mutazo boula na fête ozo boula ndé ya ko boula pa peso mbongo na makasi babi ni se betse ba mabaku eh etali bango Mais Bakimi. Bokimelini
tant ma pèse une invitation 10 semaines 10 dollars aux angango nana na la pesaka mais pour la mutu na pesaka pour la na fête na fête tant que ma invitation bien tes repesité tant que ma invitation pour notre qui que non on est tenu pesa la boy bobo ça na paye 10 dollars té non non le bapo ni baye bi qu'il faut pesa stopé ça na kat et na kina banini ba banina ba na pesa kat Gabriel vraiment. Oh, y'a pas de trouble, trouble là. Babi 207 c'est quoi ça vraiment Gabriel au boulot. Ana poto mais barezali toujours ma prince to rozala wana chez junior wana bana ya palanka bana mabor bana ya ya tout ya mongalia kuna ya wenza kuna tout bana ba golf ba bouche quadra ba bouche quadra ba rozala wana to rozana bango bien sentir nzambe sentir nzambe sentir nzambe to rozana bango bien donc bango nyoso tout ya kuka ya partout to rozana bango nga maman la bango nyoso si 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 ça dit tous en même nyoso na Luanda bientôt là tous en Luanda avec Tumba Tumba Gabriel tokomi ko chiko chité na analyse na biso pour na fête parcours ya makamno ndenge le kaki mo ya suka po na lelo na ba fanatique ko nyoso bazo landa merci beaucoup la bande ko na nga nyoso merci na lingi bino mingi na lingi bino mingi parce que bino pe bolingi nga mingi nga pe na lingi bino mingi vraiment na santé na sana sentir que bolingi nga na moni yango na misu parce que Christian na ko sauté batu batindie batu batindie linga penda mon anniversaire de batindie linga penda do mo na Gabriel ki leka ke no mila na budget par rapport to suka leka kende leka na okosi budget fait na budget fait leka kende boy leka kende boy leka kende boy donc ça linga très bien et ça linga vraiment bien merci beaucoup na bino nyo surtout ba ibosunginga vraiment non bon on a bien fait pour nga moke moke na kati pe moke moke na ke kole sa orphelin donc nzamba pambola bino nzamba sunga bino te ba mama na soto o batia ki pe moi combien combien na bango na ba orphelin vraiment nzamba pambola bino moi sa ki aloso moi suksa sa sukali moi nini boye ba orphelin ba melati ba li ata loso ba mi ata miliki ba zange kole eloka kole ate vraiment merci na bino nzamba pambola bino nyo soto et na za soli kamoko ko le ba pona ba fan nanga oyo ba bengi nga mingi ba komela ki nga mingi ba bina nga keno na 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 sala ki mabe pona mwana na pona lek langa gracia bolimbi sanga vraiment na ki na kandande ya mutu mususu sikoyo le quoi grâce à zaki ko bima siko kanda wana sala ko ezonge la grâce à mes ma petite na senga ki bolimbi si en tout cas bolimbi sanga bomoni na ayaki pe na fête parce que na linga bango na linga bango nyoso na linga bango tu bana wana bana na bazoya na linga bango mingi epi baibi ke ya gabe linga biso mingi donc zaki ka kanda ya mutu moko zaki pembe mbele bomona ki nenga zolo balo pesa inga deja kanda na ba ko baby sa siko musala pona kokoy ko silika makasi na baby si musala me na na, na zwa ki ka maîtrise ngo moni moi et loko wana ke na ke pas grâce mais prochainement ko zonga susute na sengi bino ba ba fan na ngana surtout ba tumba love ba tumba chou na sengi bino pardon na mona ki ba commentaire na bino na zaki ki eloko ko loba voilà Gabriel Bolembo TV a sengi bino bolimbi si ça dure Même Bible le Bible, le pardon c'est une puissance qui libère. C'est-à-dire le quoi c'est qui pardon à reconnaître qu'il y a ça là qui un peu mabé. Il y a un c'est qui bolimis na ba fanatique qui naie. Alors balaninyo so ya Tumba Tumba TV, c'est-à-dire ce bosse pel na journaliste c'est la minute question. Shoga vous mettez ma voco. C'est-à-dire na meki ka na tala ndenge ni makambo ezale la kamena na moni lokwa moa okokiko na koki moa na resi na ngamba okokiango alors merci na batu tout au balandi Tumba Tumba TV bazola na chine émission na biso Tumba Tumba na analyse tout ko sala alors kala mingi te bombo mo na numéro za na se wana ba o nyonso baza d'accord que ba kota na WhatsApp ya soutien
les orphelins, les orphelins, les veuves, parce que tu suis quand même, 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 ya ba makamu ya ba paka juma ndiye ide wana ndire o kimisho mwa mke na kimite kuna mbula shoga ukokate me kuna pe bazole bazole la kaka bazole la kaka yoko sunga bango kaka na biso tokenda mko msuna geta na kokate na mbula penza na so salite makasi na kwa kuzwa maladi na obanga donc salite moko mbula poto poto na mona to tambu to za tambula na nilanga komeka ko tsali ko te mikolo c'est ma bilo poto poto ba salita so bimi e bimi nyo so moni ya moni na na zo za mikopa ba mikolo so pesa ko mona mbula elimwe e pe e sili mo moke comme ça na na zo ngela suko kende bande ko nyo so ya ba paka juma ya ba ni ba place wana nyo so ça dit Gabriel Bolembo a bossa di binote azana binote ba benga ngati na babeni mama Gabriel Bongo biso na beni okosboko sunga biso te tozomona pasi mama moko abenga na kokita ko répondre ete nako koma na beni yango ndenge nini nako kende beni ndenge nini na osala ndenge nini na beni kuna donc nazo ye bate ko mwana ko kosala do ba otala tumba tumba ba mwana ndenge makamizo leka mama na abengi ngape deux fois déjà. Ah. Ba mama mi balé déjà deux fois. Alors groupe pesa kaka ba koki so ma koki zali ba tumba tumba ego déplacer pour na ko soutenir surtout ba tout ba zo souffrir. Voilà to pesi merci bongo na initiative plus aussi ya maman Olive Lembe. Maman Olive Lembe. Maman Olive Lembe ba mbote na ye belé na bureau no mobi ba to moni maman Angèle Kanam. Maman Angèle Kanam. To moni Dafeza, to moni tanti na biso Sylvie Bongo, papa Dani, Major Guillaume, to moni bongo fe na biso Damien Dimoneke, ça dit ba mbote nyon so na initiative plus na bolimoni so pe bozana nango. Pour na ba comédien ndenge bo soutenir idée o peka ka zo uta peka ka uti peka na carte ya initiative plus ça dire o pena mama Olive sala ka na ba comédien idée wana uti kaka na bolembo yibi ka mo elo mo idée wana kaka ku pa na bolise azo sala yango alors bo s'abonner massivement ya Sylvie Bongo ya Sylvie Bongo ya Sylvie Bongo depuis Ranga ya Sylvie Bongo ba botte ne belé alors bo s'abonner na chaîne biso ya sika tumba tumba tv ezoya wana za tumba tumba tv ezoya timati tumba tumba tv za ka unique ba ka ba film ça dire ezoya déjà novelas kuna bomona novelas bomona na film oyo ya qualité toki mamwa théâtre moki bomona soko ba film pe na ba écriture oyo ya solo na tumba tumba tv kala mingité to lancer les binon ko s'abonner déjà massivement ngape ça na ngati ça soko tv ali mais na stop on na zela na to ça na ba tumba tumba après na zomelé ko ça soko tv ça dure bambo te belé na na Fatou Miracle maman Azur Anslouzolo la duchesse Mike, Tomoni Bongo, Igor 2 minutes, papa na Igor mi dernièrement, bina nga ya, pesa nga komono na yama yu, man, kezo mbongo na western, Igor atine la yama dernièrement, bambote na Bibish Tuseku, Bado Maze, ba tunyo so oyo, ba komedye na biso, ba bongo sa na biso, ba bongo sa na biso, Hervé Aurore, Hervé Aurore, Le Bon Rouge, ba Zena, Zena la guerrière, ma Zena, ba ve na biso, Johnny Fay, Janifa, la brine, moi ma ya la brine. Voilà, ça dit ma la brine, c'est là ma parfum, t'es là ma t'es. Beni non lo tiring le ngi si la. Na mi so ko Gabriel ba parfait si la osel ra chulai ya ba tujo so. Oh. Ye ba lo ki chombo la reza ya ope. Zambe la ra chombo. Ye be ko to ba parfait si. Oyo kai sa mo. Sa dire parfait si la osel la chulai na bo na soufri da so la chulai a ya osra na te. Bo s'abonner massivement alors émission na biso mulumba émission. Na ko ye ki sa bango na ko ye Gabriel émission esili mulumba émission esili. Na ko ye bi sa bango ki. Mulumba émission Mais non, il va fungoler en gote, il va quoi que l'on